la famille, c'est toujours Gilmans, chronique de Net TV. Place à la Marcelo, il y a vrai. N'habite pas tout belé, pas à côté de la gana minicho. Et belé entre bino, vous n'avez jamais, maintenant vous s'abonnez jamais à la chaîne Nanga. Et on a aussi un abino, vous s'abonnez massivement à la chaîne à chronique de Net TV, vous n'allez jamais déçu. Une fois d'abord, chaîne Nanga à Sika, on a ça pour l'objet de la Macambo à Canada. Ce que l'on dit, Makambo vit à Canada, comment vivre, comment immigrer, comment tanga, Makambo na nyoso, na tchango na site nanga ya Gilmas Coaching. Gilmas Coaching est comme une chaîne où on a bana kouchawa, Makambo nyoso, Italie, Canada, Italie, Bapoto, vit à Koto, et ça tient à la chaîne wana. Moutou nyoso, ça n'a pas ça, kouyoka Makambo wana, a kende, bokene vraiment pour s'abonner na chaîne, bokene pour soutenir une chaîne nanga kuna, ya Gilmas Coaching. Bon matisanga pe banini ba abonné kuna message vidéo oyo naza ko tinde lango vraiment nana ketchup après mariage ya Tina Ipupa ya mwana ya Tina Ipupa mais avant tout nanu na ko souhaiter la bonne chance attaquer tonton naza pe tonton bana wana na souhaiter bango bonne chance na makam na mariage na bango na souhaiter vraiment bino nini communication na communication et compréhension faut ça la makasi pe na katia foyer na bino et pas niens ya ya notre légende ko folo mi depe na souhaiter oh yo na go re ouais alors na ko souhaiter bango en tout cas bonne chance na katia mariage mais vidéo oh yo na za ko tinde lango directement nani tinai nani nana kicha et donc ali ko so na ya ko loba na makambo oh etali penza comportement ya fali pupa directement na nini comportement ya fali pupa na mariage o ya mwana ne mutu o ya koyako baby c'est la fali réputation valeur na ye toujours nene na lobaka eza nana kicha a partir ya lelo na ko condamner pe na nini na ko condamner nani Tina et Pupa te. Ota la kaka comportement ya fali pupa na mariage wana. Oyo kan ota la kaka pino mo comportement mariage. Fali il était calme, posé. Et l'homme est d'abord calme, est d'abord leke langa. Tu le vois la nani. Nana kicha. Atake copine, moi si oza na bana ya fali pupa. Aza mo permettre, bana na eba kende kuna, Tina et Pupa à moi permettre que le mariage est le cas. Bana ya nana kicha bazawana. Bao bazako tala, bo bazako sala penale bana isi. Ota la sika kukoti maya fali. Eske fali azala ki konta na mariage wana. Azala ki pose, ne bozo mwane longi ya fali, eza ya bi, eza pena biete. Fali, ce n'est pas possible, bota la ka fali. Amona kabana na e moko baza ko sepela na bana misusu me bana na kote misusu baza isolé baza délaissé bino bokanisi ke fali azana esi bino bokanisi ke fali ko sepela na makambo wana tolo batolo bati vi oyo mutu nyoso azana bana mutu nyoso benga mi papa amona kabana na ye baza séparé na bana misusu est-ce que c'est possible fali azana esi tozé ko mona kala na Afrique batangu ozona mama malgré que papa aza soki ndenge nini mais tuzena ba mama oyo baza koyeba valeur ya famille valeur ya foyer bomona ba mama wana baza ko kosangisa toujours bana malgré ki molaso ya papa mais ba mama bazalaki na capacité ya kosangisa toujours bana ce qui n'est pas le cas lelo ya mutu lokola nana ketchup makambu na enyoso makambu nyoso aza kosala Nazoe bate soki azako kanisa kutu fali pupa. Na ebite soki nana kechapi na mutu na ye akanisa ka fali. Puisque soki oza vema mwasi, oyo ozako mi pesa valer, ozako pesa pe mobali no valer. Fali eske yo nana kechapi oza sinke fali azo sepela komona bana na yo, bake ndeke ba mariage. Bana ne misusu, bake ndeke mariage te. Nini ndebi no boza kocha entre bana wana bana so, bana ya Tina Ipupa baza la pena bana ya fali mususu baza la eloigné na bana ya Tina Ipupa ba kuze na bango propre boza kokabola bango
juste pour la visibilité des réseaux sociaux. Tina et Poupa, Ozako Kabola Bana, pour la visibilité des réseaux sociaux. Likambonini oyo ezako kutu ko touche yo tina epupa o etali fali so ki faleza na komba azako se azako bunda na mwasi na ye na mwasi na nikimenga pourquoi yo ozako kota makambo ango eloko etali yote oza mwasi ya falite yona fali de ni de loin ni de près boko tika la jamais kozala mwasi na mobali via fali ako forme ango na mwasi oyali bana ya fali eza bana ya fali soki fali eza na conflit na problème na mwasi na ye ya yo nini na kati tina musala na yo ezalaki ko renir bana musala na yo eza ko sangisa bana soki fali aza ko potana na basi na ye me mutu lokola yo ndo za wana ko zala backup ya fali mukopesa ka fali ne fiske un coup de poing sika fali aza ko kamakambuke lelo sika tala fali ba komi ko pénaliser bana ya fali ba sili valeur bana ya fali ba komi on dirait babanani ba orphelin pendant que fali azana nous vivant et bongo soki fali lelo azati et bongo soki fali lobby azati boko suka wapi boba boko makosenga na pardon bana na yo tina epupa lelo bazana na bomoi asali mariage oza sirke bazana ko sepela ko kozala musika na batlokola ba keina oza sirke za bien batlokola ba keina bazala absent na mariage wana je n'ai pas na zone du matin que mutlokola na ketchup tina epupa bozala ko sepela bozala ka pe ba video na bino ya buzoba na réseaux sociaux boza ko bosa na ke déontologie traditionnelle na bino eza ko boma déontologie traditionnelle eza ko embrier situation na bino hein ça ce n'est pas normal. Ezana tina te, ezana sans te. Kumona kama kambu ya boy. Ezana sans te, kumona kama kambu ya boy. Elo naza kuhubi sabino nazolo bangoli susu, une fois. Nazongili makamboyo. Tina ipupa, ozako bima irresponsable na makamboyo. Fali aza akome victime, fali aza kwese entre deux femmes, ou baza kureflechir et tout. C'est aussi nani mutlokola nani nana ketchup yepi aza ko réfléchir te malgré ko présence ya mobali na yo mobimba aza ko sala makambo yona go ahead no it's okay go ahead soto za veba na posa ya kozala responsable oza na posa ya kobenga ma mama un jour ko sauver kutu Sonia Fali Ipupa ma chère amie nana ketchup. Il y a encore du temps. Makamboza ko sala fali boko regretter ango un jour. Makamboza ko sala fali boko regretter ango un jour parce que un homme normal ne peut pas vivre comme ça. Basi o ba il fala ki ba pesa ye poa. Fali ko taza na chance za na deba si pembeni na ye. Aza na na ketchup. Aza pena na nyoyo o taza ko ona ni tina ipupa. Me bino nyoso bozo sala makambu. On dirait boza ko prendre makambu te. Boza sala makambo ndire bana mike. Boza kovye makambo na bino on dire pena. Boza yba pete damboza. Boza yba te makambo eloko boza kolinga na zi. Mutu loko na fali alitake zala l'homme le plus zere. Paske tina ipu paza wana. Nani tina ipu paza wana. Nani mususoyo. Nana kecha paza wana. Niki menga za wana. Mepturuwa basi boza kobunda. Bino bokanisi ke kombana bino eko stabilize fali. Comment na bino za ko boma fali comment na bino za ko déstabiliser fali na position nyoso bino bozoka ni saki boza ko gagner bino bozoka ni saki bozo sala bien mais franchement boza ko boma fali boza ko déstabiliser ye boza ko déstabiliser mentalement physiquement parce que botali bien boza ko déstabiliser ye parce que makambo za ko sala et sale makati ba mama mibimba ba mama oyo bazana charisme ya ko gérer situation bazana capacité mentale capacité intellectuelle ya ko gérer situation boy mais bozoko ka yangote je ne pense pas que bozo sala makambo ya bien mengana ko sukela awa puisque eza vie na bino eza makambo na bino ngana za awa te mpona ko juger nazo pesa ka point de vue nanga analyse nanga ona bengaka toujours organique ba analyse ona benga toujours ba analyse de pointe les choix et d'avant-train. C'est bon, il faut gérer un peu.
ngana zana bambila bambila bazati malanga ena salaka emiso mbila libanda bazaku bazawa napona kusikilize oyo wariwa koya akuzwa makambu na ye oza nga mtina bino Gilmas soki bo gérer situation na bino bien etali bino se bo gérer ngo mabe bakoya toujours kolobela ngo alors za bozala na prudence